se vyskytly překážky, protože každá ta žena nebo africká žena se hanbí za to vlastně, že byla znásilněna, nechce o tom hovořit. A takže první věc byla, abychom se to tedy tak dozvěděli a abychom jako s nimi navázali kontakt, abychom věděli, jaké děti byly znásilňovány. Alors, na mosala nanga nasalaka na kati ya ONG en tant qu'activiste, namekaki kokota na terrain mpona komona ndenge elekanaki, nakutanaki na bana donc de 5 ans, basi bana babotami babebe ya basi de 5 ans à 60 ans, bamama donc bakoko kwa, donc ezalaki makambo ya minene elekanaki na pendant guerre wana. Vraiment, vous allez m'excuser puisque j'ai un peu la chair de poule quand elle parle. Prosím vás, omluvte mě, ale mě naskakuje úplně husí kůže, když ji slyším. Alors, quand elle est arrivée sur le terrain, après contact, il fallait maintenant voir les victimes. Quand ils ont commencé à voir les victimes, ils ont vu des enfants de 5 ans violés. Takže když přijeli do terénu, tak prostě chtěli vidět ty oběti toho násilí. A bohužel teda viděli děti, kterým bylo 5 let, které byly znásilněny. Toutes les femmes, tous les âges confondus ont été violés. A dále tedy ženy všeho věku, až do 60 let. Alors, premièrement, tobandaki epai ya bamama puisque bamama nde bayebaki koloba, bango nde bayebaki koexplike biso ndenge esalamaki. Bamama bayebisaki biso ezalaki bamilitaire na biso na baoyo bazalaki kouta Rwanda koya mpona guerre, bango nde vraiment plus bazalaki koviole bango, mais ezalaki mibali na bango te oyo bazalaki na bango na mboka, ezalaki nde bamilitaire oyo bayaki mpona guerre nde kosala makambo wana ya viole. Alors, quand ils étaient en contact avec les mamans, puisque les enfants ne pourraient pas le dire, il y a certaines mamans qui ont eu le courage, ils ont tout expliqué. Puisque vers le 2 Kivu, il y a le sud Kivu et le nord Kivu, il y a Goma et Bukavu. Mais la guerre est basée beaucoup à Goma. Il y a les militaires qui violent, les militaires de la FARC, de ces forces armées de la République démocratique du Congo qui violent aussi. Il y a aussi les rebelles qui sont en coalition avec les Rwandais. Donc, ce sont des 2 côtés qu'on viole les femmes dans chaque village. Tak čili jsme vstoupili do kontaktu s matkami těch dětí, které byly znásilněny, protože vlastně ty děti to sami neuměly říct, co se s nimi stalo, ale matky to tedy všechno vylíčily a vylíčily to, že prostě v té Gomě znásilňují jednak tedy vojáci konští a jednak rebelové, které jsou na té straně rwandské. Alors, bazalaki soki baye mingi eza kosalama na butu ntango bato baza ya kolala, soki bamilitaire bakoti barebele wana bakoti bakokota na ndako, bafungoli ndako, papa mama na bana baza esika moko. Alors militaire moko akokouche mama devant papa, akouche bana devant baparent na ye, pe bayebisi papa akouche bana na ye devant bamilitaire na devant mwasi na ye. Alors, pendant la nuit, soit les rebelles, puisque pour les distinguer c'est difficile lorsqu'il y a la guerre, il est difficile de dire tel ou tel, mais quand ils arrivent la nuit, ils vont casser la porte, ils trouvent messieurs, madame et les enfants dans la même maison. On demande, d'abord le militaire va coucher votre femme, vous regardez, ou bien les rebelles, ils couchent votre femme, ils font des relations sexuelles. Ensuite, il demande au papa de coucher sa fille, il demande au garçon de coucher sa petite sœur et de coucher sa maman. Donc c'est insupportable, c'est horrible. Takže během noci se stalo to, že, nebo stává se, že prostě přijdou tam vojáci nebo ti rebelové, je to těžko rozlišit, kdo to vlastně je. Ale jsou to tedy ty válečníci, co tam jsou proti sobě.
kopnou do dveří, přijdou a dají nejprve spí tedy se všemi ženami, které tam jsou, pak dají příkazy, že syn musí spát s matkou, bratr se sestrou a prostě celá rodina. Tak. Chose grave, bazalaki soki bakoti na ndako esika bana bazali vraiment bana ya 5 ans 10 ans 11 ans donc baadolescente vraiment bazo se permettre ya kovioler bana wana donc ezalaki vraiment ce dur ezalaki passe. Ce qui est de grave, c'est comme elle a dit, quand ils arrivent, ils ne distinguent pas d'âge. Prostě nejhorší je, Pas d'âge. že prostě ty násilníci nerozlišují věk. Okomona militaire moko aza par exemple na 30 ans 40 ans mais azokouche mwana moko ya 5 ans mwana moko ya 6 ans. Alors baparents ne baza wana baza même pas na un mot à dire devant militaire wana ezala ya biso ya RDC ezala ba baza en coalition na ba rebelle do ba kolobela eloko moko te do baza wana il faut basala kaka ndenge mitema na bango esengeli basala. Alors, si un militaire, qu'il soit de la FARC de RDC, qu'il soit de la coalition rebelle qui attaque les deux Kivu, Goma précisément, il y a beaucoup de choses, quand ils entrent ici, ils ne distinguent pas les enfants de petit âge. Même un messier de 30 ans, il va prendre une fille de 6 ans devant les parents. Et vous sentez la souffrance psychologique des parents, puisqu'il est affaibli, l'homme a une arme. Il fait ce qu'il veut. Takže prostě právě nejhorší je na tom, že ať už to jsou vojáci, tedy ty konští nebo ty rebelové z té rwandské strany, tak prostě absolutně nerozlišují věk. Například by přišli sem a před rodiči znásilní jejich dcerku, které je 6 let. A ti nemohou nic dělat, protože mají zbraň ty vojáci, ty násilníci. Alors, tokutanaki na baka mosusu ezalaki okuta mwasi mosusu baviola ye voire même ba jeune fille ekomisa ye akoma un peu complexé akoma koyoka soni